Lelo so baobimisa témoignage ya Rafine Tumba, eza mabe. Bango tout nyonso, bachroniqueurs nyonso baza vivant, baoyo basalaka, balamukaka ntongo, basala eloko te. Mosala bango kosalaka, kolesa bapage yango, kosalaka bavideo, balive moko ezanga ntina na nkombo ya mowei. Est ce que bango baleki, baza na témoignage ya bien koleka Rafine Tumba? Ozwi bakangi mokonzi wana, bango tu wana, mpona ntanga bakombo nyonso te, mama Makongo wana nyonso. Lelo mpe so bakufi pena pena, biographie na bango to parcours na bango eza pena exemple. Mwana avandi to bandeko ya bana bavandi, baotala: "Ah, parcours ya mama na biso ezalaki bien." Rafi Tumba asali, ça fait beaucoup d'années oyo azalaka susu na média te, azalaka mpe so na kidialelo te. Nde bao basalaka live ne, ezalaka mosusu conseil moko ebete ya ministère nyonso. Nga atalaka balive ne presque ebele, ndeti asoutenir na Adidas Arena, mwana asali papa papa Hervé soutien nano mpe abetaki. Namona mpe asalaki soutien ya Innocent Balume. Omonaki azalaki partout mpe en plus ase respectaki, avandaki na bana na ye, babayise basi ebele kokende poto. Bafille yana tour balinga bamisaka fi Tumba mabe, badégoûte bafille kokende poto, badégoûte bacongolais kokende poto, parce que elles font rien là-bas. Mais bofanda, bosala na liste siki motu moko boye oyo kutu aza na parcours bien koleka bino. Karim Mokonzi auta oyo devie abima na bapresque baleader ebele kozwa ebema. Eloko nani la duchesse asalaki, est ce que eza na sens? Est ce que eza important? Importance eza ke yaka yebisa biso, pesa message oza na oke non, otemi liboso, ozofilme mowei hôpital lokola ya bapoto. Toyebi ke poto eza mboka moko ya loi, mboka moko respecte, barespecta bawa. Mais botiki motu asala live na ye mpe so asoko na ndenge akobatama to na ndenge ke bozoyeba te, azokosaka na osala nini, aprofite mpo so otali live nango eza mosusu ndenge afilme corps na nsima, eza ba 30 secondes, mais eza respecte. Liwa eza nzela na biso nyonso. Bango oyo tomoni Rafi Tumba bapasaki parcours ne kaka ndeti bango baosala, basala mpe bakidialelo nde bango nyonso baosala lelo tosuki. Un réel plaisir d'être là pour vous présenter cette grande émission. Merci les personnes qui sont conscientes et moment. Merci à toutes les personnes de la chaîne Abino Flair Monde HD. Il y a Flair Wembo. En tout cas, merci à vous. Il y a Flair Dembo plutôt. Merci à vous parce que vous avez fait sa confiance dans la chaîne. Aujourd'hui, que Bino va s'abonner. Non, vous s'abonner. Vous s'abonner massivement. Vous activer cloche de notification et vous ça vraiment bien mis. Un grand merci à celui qu'on appelle mon ami personnel, Richie Kandé. Un grand merci à toi. Nous sommes vraiment éprouvés. Nous sommes journalistes nyonso. Nous avons vraiment éprouvé de perdre oyo ndeko na biso moko vraiment ya makasi, réalisateur na biso moko tokolelaka lelo na nkombo ya Romelo Mosiane. En tout cas, toza na mpasi mingi na kati ya moto, parce que programme matanga esi esalami. D'ici la vendredi ya semaine tokobanda matanga ya ndeko na biso, ekobima le 31 mai, veillée mortuaire plutôt, et puis tokofunda yango mokolo na samedi. En tout cas, baoyo nyonso boza na besoin ya kosala mwa contribution, boza na besoin koya matanga, matanga eza na Mayende numéro 66 na commune ya Kino, na direction de l'école. Koye wana kokuta matanga eza. Soki eza besoin mpe kotinda contribution, banumero na biso ekoleka wana mpona kopesa, tosala mwa contribution. Un grand merci à mon réalisateur Yves Toko, pourquoi pas dire aussi un grand merci à mon ami aussi Normi Boubakanda depuis Paris. Je suis ici, je suis avec Chouchou les Gaulois, avec lui on va essayer pour de parler sur beaucoup des actualités pour faire l'analyse nini koleka. Mais lelo bato bayaka so na bayebaka so na yambe na lobelaka mingi makambo Ferre Gola, mais aujourd'hui on va parler avec lui makambo etali ya Rafine Tumba, journaliste avec son moko auta kotika biso na mokolo ya lelo. Notre caméraman, tu peux nous aider pour puisse prendre notre invité qui est bel et bien Chouchou les Gaulois. Bonjour Chouchou. Ouais, bonjour Tumba la douce, bonjour bato bolanda biso na moment oyo partout dans le monde, surtout bagaulois na baabonné ya chaîne na biso ya kitoko boye wana. Apesi mbote na notre la patronne Grâce. Flair Monde. Flair, Flair Monde. Flair, Flair Wembo. Flair. Dembo plutôt. Dembo. Eh, Dembo. Dembo, napesi. Wembo wana ekotinga aza na mingi okomona Wembo, bolimbisanga. Wembo ezokende kaka na Dembo, ezotala. Ah, pas de problème. Napesi mbote esika olanda biso, napesi mbote na Eliane la douce. Balobi cabinet Give Service Fondation, soki olingi babongisa loposo, contacte yango, ekozala bien. Napesi mbote bato banga Chou de Gaulois. Soki baomona biso to bamona ngai nalati noir noir boye, parce que Toza na matanga nao de 1 ya moko na biso ya baréalisateur na nkombo ya Romeo, donc que son âme repose en paix. Bagaulois, bagauloise, donc tokufeli parce que azalaki mpona bato nyonso. Mais nga lokola nazalaka moluba ya bagaulois wana, asengi na bagaulois do bayebaki toza na matanga. En plus mpe noir peut-être ya chapeau eza mpona Romeo na elamba, mais ya ndenge agondo eza mpona moko ya bachroniqueur, ya bacollègue na bino oyo na chroniqueuse, pardon, na nkombo ya Rafine Tumbala patronne, oyo azalaki modèle mpona bajournaliste nyonso, surtout ya télévision à l'époque, parce que asali mingi na batv na biso ya baanalogique ya ba, non, ye kuta kuti te te, ye mpe nasala mpena batv, basérie mpena ya pasi mpena. Donc mpe naza bagénération mona na baHélène Kalema. Omoni lelo bafille ebele ya bachroniqueuse baye na bino, bonatia mpe na bino, parce que boya génération boye na nsima na bango, boye na moment moko ya facilité. Il faut rectifier. Nga na ya na moment oyo TV nkunki eza wana, tosala na ba RTVH, bachaîne bafutaka bato te, ba RTP, ba 2S TV, ba Mercure, bachaîne bafutaka bato te, transport bapiaka. Bapiaka eloko te na bachaîne babenga na bachaîne ya bapaster, bapiaka bato eloko. Voilà, ose sauvé, c'est bien, ose sauvé yo te. Mais plupart ya bato baye siko, même baoyo lelo bakomi bajournaliste ebele, bakomi badia lelo bamusicien, mais asalaka na te. Vraiment, lelo différence ya baRafine tumelaka nini? Aza asala na télévision, mais aza dialelo ya motu te. Azalaki capable koyamba Werrason, azalaki capable koyamba JB Mpiana, azalaki capable koyamba Fally, azalaki capable koyamba Ferre Gola, azalaki capable ya koyamba Héritier, donc tout le monde. Mais lelo tokomi, mpo nalobaka génération bango ezalaki bien par rapport à génération lelo. Génération lelo, okomona par exemple mosusu Nana Boduka apesa position. Ok, d'accord. Okomona par exemple, bon, nakotia Virginie te. Virginie eza kopesa position te. Virginie aza moto atikala na la ligne, adefendaka musique, akritikaka oyo eza ya mabe. Papa, kokota te. Virginie apesa position. Virginie, c'est une Kopesa position ndenge abe na ndenge mabe eza deux choses différentes. Kosala analyse, kozwi musique ya motu bo banosala analyse sans injure. Mais lelo eza bachroniqueuse mosusu oyo lelo baleba baza na batene te, mais omonaka apesa position na musicien moko quelque, donc ye mpo na ye musicien wana, bamusicien mosusu te. Est ce que na page, kati na page ya Virginie, na mode apublia keloko moko mpona musicien te? Bon, napesa exemple moko, napesa exemple moko. Ferre Gola aza, azalaka bon terme te, nalobaka selon nde biso tomona bon terme te na Lacoste, mais Virginie ayamba Lacoste. Virginie ayambaka Héritier, Virginie akotia, Virginie ayambaka plus, ayamba mpe Abraham. Bon, natikaka na fasi na Lacoste. Pesanga exemple ya Nana Buduka. Nana Buduka koyamba Déplique. Ayamba mpe musicien mpe. Nabi te, malembe te, nabi Nana Buduka koyamba Déplique. Ayambe te parce qu'il y a quelque chose oyo marqué entre bango na bango. Bango yanga. Lokola mpe Virginie bakoyamba Fally te parce qu'il y a quelque chose. Te, nga loba bato bazalaka, napesa exemple moko ke Fally, nani, Ferre na Lacoste bazalaka ba bon terme te. Lacoste akenda na Ferre mabe, mais Virginie avant esala Lacoste na plateau na ye, edérange Ferre te. Soki mpe lelo so bolingi bolobaki mosusu Déplique azalaka mabe mpe mosusu na Fally, mais nani, Nana Buduka mpo osala nde Virginie asalaka, azwaka Lacoste avant ese na plateau, azwi Nana mpe asalaka, azwi nani, Déplique avant ese na plateau te. Au moins sikoyo différence wana kotia na mosusu Virginie ara wana te. Mais à l'époque, mpona songo à l'époque ya basere na biso, keso na meke mpoza mpe nani, nani, Rafine Tumba, osentir ke azalaki mpena dala, azalaki modèle par rapport à lelo. Soki babengi kombo Tumba, bakobakisa Rafine. Donc aza eloko amarka na époque na ye ke mpenaki babengi mpena motu kaka kombo Tumbaki, batie mpe na Rafine. Après aza na slogan na tika oyo lelo mpe etika tolobaka yango, même bafille balobaka: "A mama Rafine Tumba, a mama." À l'époque wana bana baHélène Kalema baopela, basere na biso akenda poto, nani, sere na biso akenda poto na nzoto mike boye, nabosani nkombo na ye, nabosani nkombo na ye. Oza Marlene Kasanga, mosusu mpe aza su na poto ya nzoto mike. Wana problème na yo te. Batekaka bakisi, batekaka na pharmacie ya moins cher. Yo mpe yo baluka, baluka kisa kokolo olingi te, ocomprendre. Baseki bamamine baza na moto, mais Rafine Tuma aimposa na ba YouTube te, na bavideo te ya kofingaka bato, ya kofingaka bamisia, ya kosala banix mo bidon ndenge bafille ya lelo ya internet bakoma kosala. Ye mpe nazalaki mpena modèle mpona monde ya journaliste. Mais lelo esala mpasi, atiki biso malgré moto akoka te, nyonso na badéfaut na ye. Mokomona bacollègue ne basi oyo baza bachroniqueur, bachroniqueuse, pardon, baza bachroniqueur, bacollègue ne oyo basala 34 asa libala, mosala bango kaka kolesa bapage. Mais baza ebele bakosala baanalyse. Ozwi ozwi moto asala maleme, kobala ti asala tournée ya libala monde, bamisa basala tournée Afrique ke babeta na pio, babeta pio. Soko bakangi mokoto, baza parmi bato basala tournée ya mabala, kobomaka ma mabala. Omona esala parce que Nini, collègue na bino moko akufi, oyo azalaki mpe peut-être boya na nsima na ye, aza modèle mpe mpo bato ebe baosala baanalyse ya na graphique, baza modèle na bango. Boloba babiloko moko eza na sens te. Est ce que lelo so baobimisa témoignage ya Rafine Tumba eza mabe? Bango tu nyonso, bachroniqueuse nyonso baza vivant, baoyo basalaka, balamukaka ntongo, basalaka eloko te, mosala na bango kosalaka kolesa bapage na bango, kosalaka bavideo, balive moko ezanga ntina na nkombo ya mowei. Or ngai nayebi na bamboka mosusu, mowei aza motu moko, faut korespecter comme il se doit. Est ce que bango baleki, baza na témoignage ya bien koleka Rafine Tumba? Ozwi bakangi mokonzi wana, bango tu wana, mpona ntanga bakombo nyonso te, mama Makongo wana nyonso, lelo mpe so bakufi mpena mpena, biographie na bango to parcours na bango eza mpena exemple. Mwana vandi to bandeko ya bana bavandi, baotala: "Ah, parcours ya mama na biso ezalaki bien." Bolakisa bato ke bino nde boyaki bien koleka Rafine Tumba. Rafine Tumba asali, ça fait beaucoup d'années oyo azalaka susu na média te, azalaka mpe so na kidialelo te. Nde bao basalaka live ne, ezalaka mosusu conseil moko ebete ya musicien nyonso. Nga atalaka balive ne presque ebele, ndeti asoutenir na Adidas Arena, mwana asali papa Hervé soutien nano mpe abetaki. Namona mpe asalaki soutien ya Innocent Balume. Omonaki azalaki partout mpe en plus ase respectaki, avandaki na bana na ye. Il s'est respecté. Yango nalobi te, bavanda, bazwa te, bavanda bana nde bazwa te affection ya bana nde aire nyonso na live. Boni fode te, ebele babaise basi ebele kokende poto, bafille yana tour balinga bamisaka fi Tumba mabe, badégoûte bafille kokende poto, badégoûte bacongolais kokende poto, parce que elles font rien là-bas. Mais bofanda, bosala na liste siki motu moko boye oyo kuta aza na parcours bien koleka bino. On parle d'abord na kati yo te, tokota na profondeur. Pendant que tu dis que Rafine Tumba aza exemple à suivre, Rafine Tumba asalaka boye, azalaka buta barande de tout consort, mais on a vu certaines vidéos et certaines vidéos. Nga moko nauti kolanda Kisi Njora atie na page na ye ndenge Rafine Tumba naye kofinga ye. Excusez moi, ndenge Rafine kofinga na finga ye, Kisi Njora mabelema nzombo, mais Kisi Njora na pakati ka place wana epa alobi ke Rafine Tumba nalingi biso. Sikoyo moto ozopesa biso ke aza exemple, azalaki na kati ya barando, est ce qu'on peut dire ke aza un Non, nabengi ye saint te, aza saint te, pardon, aza saint te. Nabi moni lelo so mutu moni mutu lelo, même soko même kuluna, omona même kuluna kufa mwa mpe bato baoleka ba: "Ah, mawa, mwana azalaki mwana malamu." Mutu même yo ate oza no mabe, so okufa, bako azalaki mwana malamu. Mutu akufi, basambaka na ye te, bajijaka ye te. Ocomprendre? Nabi teke Rafi Tumba azalaki kaka toujours saint, ye azalaki eloko ta nyonso. Non, azalaki na côté na mabe, mais siko bato bazongo mpesa biso exemple ake Rafi Tumba aza mabe, or bango nde baza mabe koleka. Est ce que yo oza kuluna? Na ndimi teke criminel akokondamne kuluna ke kuluna akufa koma aza mabe, azalaki mabe, azwi. Or yo mo oza criminel, ye kuta na kuluki kuluna nde ezalaki azobota bacombo, azoyiba ba 1000 fois na pale, azoyiba banini boye, azobima se na machette. Mais yo soki ozalaki mpenaki osimbi mandoki, ozokulune bato. Donc eza lokola bacriminel, eza lokola bana basi wana oyo basala 34, bayaka ekiri, babalaka te, mpo nyonso baosala balive wana na nkombo ya Karine. Likambo 34 babalaka te nde ezopesa pasi. Kasi bango nyonso somoni, bango nyonso basala balive na kombo na ndenge mabe na nkombo ya Rafi Tumba, nango aza abala, aza to bon kobala miso babo neti Karine Mokonzi aboma boma boma mabala. Mais siko wana tozalaka na libala moko, totalaka ya ye na Babala na ba huis clos, babala mpe na ba huis clos, banosala seka na production, nasala bacontrat libala. Ouais, ke moni kende ezalaka na stade mpenake bon, abala na bande ba sold out, donc etondi bato bokota. Omona ke etondi vraiment, etondi bato bokota te. Ndenge bango sikoyo bato wana bazo, nga azoloba teke Rafiki Mazabi aza ni mabe na ye, aza na mabe na akrasha mpe bato. Rafiki akrasha bato, akrasha bato, parce que omoni soki na mboka oke, omoni ke baotambola lokolo moko, yo bosani otambolaka lokolo moko, asetufa. Talaka na tala philosophie ne na ndenge akinya baémission wana, osala osanti ke mwana mwasi moko boye na boye. Mais ezalaki na moment tata okendaki poto, azokota akota mpe na babêtises wana, kocracher te. Wana eza motu nyonso aparle yango, abima na bana motu te. Basi mpo nga naosala bana basi nyonso baosala balive wana. Karine Mokonzi auta odevie, abima na bapresque baleader ebele. Or baleader ebele wana mpe oyo asupposaki wana mpo atangi bakombo te, oyo so abi baleader ebele, parce que baleader ya Congo baza na bamisu, baza bamarie, bana basi na bango. Parce que yo oyo okondane Rafi Tumba po abima soki na mobala ariage, yo nani yango abima na mobala motu na poto kuna, bango baza wana. Live, donc bafandi bazwi baminute ebele. Est ce que eloko ekamusaka nga, ntango journaliste akufi, oleke biso bandeko na ye tozala na mawa ke ndeko na biso akufi, mpo ndenge akei wana kozongaka? Azonga te. Barando wana tokosala, tokosala yango lisusu na ye te. Mais omona bato basali balive ya minute directeur, bandi kodémarrer mowei. Je ne sais pas, est ce que bapensaka te mowei azoyoka makambo azoloba to ndenge nini? Non, eza problème ezali, bazolinga balesa bapage na bango. Nafunga parenthèse moko. Aussi comédien na biso, moto théâtre na biso lokola nani, La Duchesse, oyoke, ça fait mal. Oyoke, na mboka tozo, Bacongolais respecta mowei te. Eza na bamboka mosusu mpena cimetière, bakende kosala bacérémonie na bacimetière, bazosala, babengaka bakiti mpona bawei. Moni eza mboka mobimba nini, esika bawei bakende, eza mboka cimetière to ebemba mokoko moto eza koa moyo ya korespecte. Dernièrement namoni na mboka nani, docteur Mauto afilmaka ebembe ya nani, ya Maradona, mais Baargentin balapida ye kozwa ebemba. Eloko nani La Duchesse asalaki, est ce que eza na sens? Est ce eza important? Importance eza ke yaka yebisa biso, pesa message oza na oke et non otemi liboso, ozofilme mowei, ça fait mal. Mpe nayebi te, uswati bokotisi na potopoto na kati ya poto yango. Donc hôpital lokola ya bapoto, toyebi ke poto eza mboka moko ya loi, mboka moko respecte, barespecta bawa, mais botiki mutu asala live. Nayebi te so asoko na ndenge akobatama to na ndenge ke bozoyeba te, azokosaka na osala nini, aprofite mpo so otali live nango eza mosusu ndenge afilme corps na nsima, eza ba 30 secondes bien, mais eza respecte. Supposons ke soki eza La Duchesse, eza leki na yo mwasi to mwasi na yo, moto ake asali live ya bon, aza parmi bato oyo asilika. Ntango ndeko moko balingaka abimisa eloko moko oke te, bemba mai misambo na kati ya mort, oyoki bato nyonso, Congolais nyonso asepela nango te. Même ye yango nabi, même na Duchesse, je pense que asepela nango te. Mais pourquoi yo okosala eloko yo osepelaki nango te, bato basepeli nango te, ofilme moto akufi ke baokoti na mort, ke botala corps ya nini yango oyo, tala boye yango? Omonake bakomena ntango bokufaka, malgré bosala balive, ekota bino bambongo. Bino bokasaka so asali live na filme corps na ye na otalama ebele, ekotisa mbongo ebele. Yango bosetrouve so bokufi kaka, bolelaka bamama Denise, bolelaka bagouvernement, parce que eza bambongo mo bozwa yango na sens ya bien te. Eza so ozalaki leki na yo to ndeko na mwasi, bazwi bafilme bon, yo nga kosepa, obeta maboko ke moto atingo permission ke te, La Duchesse nake na morgue na filme ndeko na, nasala live na epa ndeko na yo, nga kosepela nango eza propre te. Liwa eza nzela na biso nyonso. Bazwa bango, tomoni Rafi Tuma pasaki parcours ne kaka ndeti bango baosala te, basala mpe bakidia lelo nde bango nyonso baosala. Lelo tosuki apo oyo tosuki na mabele te. Donc nga na oloba eloko mona oloba, ce n'est pas bon, ce n'est pas bien. Lelo liwa ya Rafi Tumba ete ya basia na biso batikali, ete ya bango mpe. En plus eloko bango bakovanda, basala live, basala baanalyse, oyeke lelo Rafi Tumba atiki bana, bana oyo mosusu baseretrouve, bana baseretrouve bazalaki bango mona ndako. Rafi Tumba esika azalaki, aza nini na famille, bafamille eza bacongolais, mpo tolo baza congolaise, famille ezalaki bacongolais, mais kosweli kutu te. Oui, koswa kutu bana wana, parce que lelo démarche baosalaka, ndeko na mwasi fo alongwa Kinshasa, akende kuna mpo atala bana. Mais or eza mpe kaka obligatoire te, parce que bakangi mokoni baza wana na bapoto, bajournaliste, bacollègue ne baza. Non, tozolobela moni lelo ndeti lelo ngai bango à chaque fois etake naza Gaulois, mais jamais bakopesa nga mbeli nazo natia Fally na osala yango te, parce que à part nyonso kigolaki nini, Fally aza congolais. Na bandako tomonaka te, ma papa aza moto ayimana, mwana aza moto avita, alongi papa nanga, afuta nyonso minerval te. So soki bozalaki na bakwake na bino, par exemple na Rafine Tumba, toboyi, tozalaki na bakwake, mais lelo likambo ezwi ndeko na oyo ase retrouve ke aza na ndeko te wana, ce n'est pas important. Bazosu ndeko nomo batinde kuna, ou soit so mpe bino bomoni boza na temps te, parce que baya mpe bato mosusu bana matanga na bango te, bozwa te ke bobengana. No, aza malgré tout, malgré pasi, azalaki ndeko na biso ya mwasi, malgré tout wana barancune na biso, mais déjà akufi, atiki bana, mais toprotege na bana. Bana baza ba innocent, innocent, nayebi te so baza basi to mibali, je parie atiki bana. Tosalaka tokozema eloko moko, togarde bana to tozwa mbongo, totinda ndeko nazwa moyen aya kuna, parce que lelo eloko moko so ekweyi awa. Bon, peut-être na bordeaux eza sujet mpe fait tolobela yango. Lelo famille ya Rafi Tumba baboyi bacollègue na ye bakende ofilme, baza na raison. Bainsulte kutu te, baleki kaka na balive na bango, baza ebele mpona babona ntanga bakoma kosite, bakoma bato koloba ke Rafi Tumba aza na famille te. Oyoki, eza manque ya respect na famille, na famille biologique ya Rafi Tumba. So lilala moko epolisa malala nyonso. Ekozala yo mutu Tumba, yo mutu olobi biloko wana, bato bana na biso ye mpe komo Tumba yanga abengaki mingi Tumba, bokasa Rafine Tumba, yo mutu oloba biloko wana, baotani oh Tumba alobi bongo, seke bajournaliste balobi bongo, donc baotia bato nyonso. Sikoyo lelo famille ya Rafi Tumba eboyi bazwa même ta image ya matanga Rafine, eboyi même balobela makambo mwana na bango. Dernièrement bauti obeta ndeko moko eyaki nsima, lo babeti ndeko moko, je crois komne mpe kaka Karine, azala na Kinshasa, akende na famille ya Rafi Tumba na mbala image, mais nabosani kombo non na ye, sinon na ye non na ye, mais nayebi kombo ya Karine, bato bayebi, amuta internet mpe film internet, mais babeti ye, omonaki ce n'est pas bon. Wana naza na côté ya famille, na nakokona no bandeko na biso bajournaliste. Soki lelo famille ya Rafi Tumba eboyi ke bazwa image, c'est à cause ya babino babisalasa na bino ke bokono manke ntina famille ke aza na famille te bona. Mais de enanu famille ya mutu na mona, pardon, na kati oyo te. Famille moni lelo so voyage okende ti Cameroun, famille na liboso ezala communauté congolaise okuti kuna. Ok, bosala part moko na mpona likambo no, mais famille ntango etala bia baa na bolingo ya bandeko na biso. Soki lelo botikani kosala balive ya buzoba wana ke mosusu boke directement bosenga mosusu na ministère ya média, ministre ya média, ministre ya média ke non, Karine, Karine nani ya communication et média, ke Rafi Tumba azali moko na biso, boluka soso akufi, aza na hôpital, batiki bana. Message ya liboso bokoka kopesa yango wana ke famille etelema bino, malgré bakoya na les à côté na bango, mais bapesa message moko ke oyo ekoki kosunga motu ya mosusu, ndeko efaire déplacer ebembe na ye eya awa. Mais bino banda bande. Ils ont dit ça parce que ayebi ke Karine nani Rafine Tumba aza ye moko kuna na poto. Ils ont dit ça par rapport po un peu gouvernement to famille na ye to songo paka bameka un peu kosala quelque chose. Yango bakata babeke awa Rafine Tumba aza na famille te, eza peut-être na ndenge mabe te. Mais eloko mosusu mpe nakoloba neti obi mpona gouvernement, moninga esala yanga mpasi. Okomona mboka moko boye, moni mboka osi tosala bamisalo ya misu, bamusicien ti soko moto avandi ka oninga azala musicien to azala comédien to azala journaliste, ezaka mpona mpasi ya mboka. Bamboka mosusu, un journaliste lokola kai nani Rafi Tumba, eza mpona gouvernement te, bachaîne oyo atene, bachaîne nyonso Rafi nazala azalaki motu moko na bamboka mosusu. Na ah, Kongo eza na okala embelembe. Kongo to na mboka moko, mwana neve azotekela mokolo kisa mokongo, ayebisi ndenge esala na nzoto. Donc mboka moko ya bongo eza bamboka moko eso mpena un bon journaliste eza kuteki so akufi balelela ke na babatela ona bo rien à voir na coup d'état. Coup d'état, coup d'état non réussi, bakoka fati te na bana sens ke eza na mboka moko ekende bonge, mwana neve aoteka mpena kisa bokoko, papa eso omelango avant ina ya lita, sala boye, sala boye. Donc eza mboka moko ya putopoto ya bongo na sens ya mabe te, eza mentalité ya bacongolais. Mais omona bamboka mosusu, journaliste akufi kutu babiane kaka oyo agani na baesika aleki. Est ce que supposons que journaliste moko ya TV5 adaye, yozi famille eleki elela na TV5, bosala nanu part na bango parce que rémunéré to banda opesa mwana biso, yango esaliki biso azala na babien boye, aza na babien boye, yango esungi. Mais bachaîne ekoya na deuxième position. Mais biso na mboka moko, soki moto akufi to azalaki moto ya média, omonake il faut nanu gouvernement yano na première position, lokola gouvernement moto engage ye, lokola gouvernement moto etangisaka ye. Ce n'est pas bon babiloko mpe. Bon, nga mpo na ngai, bajournaliste oyo botika ya batnt to ya batv analogique oyo, même bino mpe ya bayoutube, bambongo mosusu bozwa, bozomérite yango te. Mpo ani ozwa mbongo moko mosusu to ozwa mbongo na chaîne analogique to na chaîne YouTube, esungoka mosusu na kofuta ya mwana minerval moko mpe ya mosusu ya premier trimestre kaka, esomelo ya mosusu elamba, esomelo mwa lipapa bongo. Lobi na soki okufi, mpo bamisala mosusu tosalaka, toka na batv mosusu, bapara balingaka te, bafamille elingaka te. Soki etala okuba, bapesa raison ya topekisaki yo te. Mosusu otanga, ozalaki no docteur, batina osala docteur, oboyi. Soki osengage na chaîne moko boye, azoganye ebele, nzoka nde bachaîne, bapatron bayebi na bango kofuta. Sikoyo eza soni ke kobenga nani o gouvernement to boye na boye. Dede nazongi sikoyo na famille, famille ya Rafi Tumba. Malgré tout, boyebaka Rafi Tumba azalaki moto ya bato. Rafi Tumba akota na monde moko ezalaka bamonde ya bacrash. Botala mpe bavideo na ye, acracha sur bato, akenda na mabe. Avivra mpe na rando. Avivra mpe na rando. Tokende mpe pembeni, eza kaka te tokondanaka baninga mosusu. Rafine Tumba avivra déjà, à part ndenge asalaki na kiserie na ye na bachaîne ya analogique, mais Rafine Tumba ayaki na kati ya vie ya rando. Normalement. Po lelo oyo soki omoni ke bandeko yo peut-être, po toza na cas ya Romain Moutia, lelo akei te, avivaki na rando te. Tout moto atelemi abiki, ah, ndeko na biso azalaki malamu, tosali même bagroupe ya WhatsApp. Mais pour dire ke Rafine Tumba ata ni groupe ya WhatsApp, bandeko nde bajeunesse bango kosangana te po asala ata mwa quelque chose mpona ndeko, je pense que avivaki mpe na barando. Ouais, normalement na biki na soki okota famille te, famille il faut bota. Lelo Rafiki maza moto ya bato, aza na bacollègue ne bajournaliste et non soki basi ya 34 ans na 100 kobala, basali 34 ans ya baekiki, babali te. So basali boye, lobi teke bajournaliste nyonso baki contre Rafine. Bino ntango oza kopalola. Non, awa nalobela ana na po mosusu, na po te, nalobela o moto ya biso, nalobela motu akufi. Kali mokonzi nani Rafi Tuma aza important koleka babiloko nyonso toyoka yango baleza kote nyonso wana. Wasi so ezalaki même ata membre ya famille to papa na nga asalaki bapokwa bongo, bamama na ya ba 34, ya ba 36 basala mabala na ngai na courage na obeta maboko. Bamisusu bakomi deya na ba 40 ans. Kasi sans kobala eza anormal, eza anormal. Mais tous les ole batango balekisa, batango balekisa na balife, balekisa te na baeglise. Nzambe, poso nanga eza ndenge ti sikoyo 36 ans, 50 ans, nazobala te, eza ndenge nazela age ya ana toni, mais rien. Bazoyaka na banini, kocrachaka si mowei, si moto akufi, ce n'est pas du tout bon. Yango na bi mpona côté ya famille. Famille neti, bon, ngai naosenga na part na ngai, nayebi ke bato bebe, bandeko bebe baosala bongo. Donc bolimbisa, tokotika kai nani Rafi Tumba te ke lokola deux personnes, trois personnes basali eloko moko mabe. Esike biso bacollègue na ye to bacollègue na ye to bami na ye, bosungola bango neti acte oyo basali mpona Karine oyo avanda. Karine oyo nabosani komona mboka obeta ye, kosala boye eza propre te. Eza mpena propre te. Donc eza na bamisusu baza bainnocent, bamisusu baza bamawa makasi, bazalaki ya misusu bakabola babomoma na Rafi Tumba, bazalaki na batelefone chaque fois. Donc so baya te, esala teke baya te na matanga ya Rafi Tumba, ekosala bien te. Même esika Rafi naza wana, ekosala bien te. Non, programme na ebimi te. Dede Rafi Tumba aza motu azalaki ya bamusicien nyonso. Bamusicien lelo bapesa bino bachroniqueur mwa espoir moko ke lelo mpe soki olobelaki nga, lelo mpe soki osalaki mwa un mot, un pas mpo na nga, nga mpe na kozongisela so na ntango problème, nga mpe na nga kozongisela mwa le retour. Rafi Tumba azala mpona Fele, Rafi Tumba azala mpona ya Fali, Rafi Tumba azala mpona Kofi. Papa Wemba, que son âme repose en paix, atravaille na Papa Wemba, atravaille na bamusicien ebele, même barobino mondibu, bamusicien ebele badédicace ye. C'est le moment oyo batikali vivant, vivante, bamonake lelo mpe so toza te, bamiso tolobelaka, bamiso tokumisa, bakobakisa biso un plus, parce que elobeli ya Rafi Ntumba, je pense que ebakisa ata ba un plus to ba moins un na bacarrière bamusicien ebele. Donc lelo Rafi naza te, mais bana nde bazali, famille na ye ezali. Mais est ce que bamusicien na bakokende kosala ata pa na famille ke mwa Eza kutu esenga mpe bamusicien ebele te. Msu bamusicien moko oyo natangi bakombo, bagangolo wana, moko mpe aza capable, bakokunda Rafi Ntumba ke na ntina reconnaissance ke alobelaka ata na travail to basalaka engagement te, mais alobelaka quand même ata événement moko ya ye esala mpe mosusu deux personnes balandaka ye, balanda mpe événement na ye, eza déjà un plus. Ata mpe koya na nyonso te, ke naye na 100 ya bomengo nyonso na ngai epa famille ya Rafi Ntuma, nasala ata geste, nasala ata geste, ekosala bien. Lelo esengaki leki nase ya se faire déplacer, alanda bana kuna, mais ti sikoyo tozomona kaka calme. Esenga famille ye moko esala effort. Or nani Rafi Tumba asalaki famille na liboso, yaki nanu bafamille ya média oyo ekomeli na famille na liboso ke so lelo likambo ekomeli ye. Je pense que to likambo ekomeli kuna nde akufaki, bato bazalaki liboso eleki ezalaki famille te, ezalaki, je pense que nayoki, bon, nayebi te soki eza ya solo, Karim moko na bi ezalaki parmi bato babengaki bato ya liboso, eza ni famille déjà ya média. Donc bamusicien, bato nyonso bozalaka malamu na Rafi Tumba, botala kani esala be. Mais biso mpe baoyo toleka, toleka, eza deya mowei, tolakisa te ke azalaki mabe. Lelo bazongisi video ya partir de mille, ça fait mal. Na Louvre, matanga na Louvre, na Barumbu, je pense, je pense. Mais je pense que famille balandi biso, baolanda biso, bapardon biso, baose calmer, bamona déjà makambo yaki. Batikela bajournaliste temps ya koleka mpona kosala. Balela kutu, nga kuna namona ku bavideo te, nga kaka kolela, parce que bamosusu baya bazwa bavideo na mpo balesa bachaîne na bango, mpo batia bacommentaire, batitre bino botiaka batitre moko oyo botala famille boye, mama nasali boye, ce n'est pas bon, ce n'est pas bon. Donc boya bolelela, tolela ndeko na biso elongo, ekosala be. Tolongwa na les à côté wana, afingaka boye, azalaki na rando nani boye, afingaki Denis, basalaki Denis, ce n'est pas important. Liwa ya Rafi Tumba eza liwa ya Nzambe, eza liwa ya motu moko te alekaki oyo na kolobela boye, na kosala boye te. Eboma teke moni mabe na bino na nango oyo bino boloba mabe ya Rafi Tumba, oyo oleki Rafi Tumba na bolamu, tofinga yo Rafi Tumba, finga koleka yo te. Bino soki bongo bopesa professionnel wa ampleur moko ekokisami, non, eza Rafi mabe nene. Bon, peut-être nde nayoki pareil ke azalaki na maladi moko boye, il faut pas toloba, mais anégligeaki anoya na nini, na rendez-vous ya docteur te. Mais eza teke mpo Denis Lesa aloba bon, Denis asima bomoi ya motu te. Denis acrache si combien de personnes, bato na balakele. Donc bobima te na basansi wana mpo afingaki, bafingaki boye mpo aza mpe na prophétie moko te, aloba ekokisama. Donc boloba teke yo mpo nafingaki Denis mpo asalaki boye, non. Liwa ya Rafi Tumba eza liwa ya Nzambe, akei. Biso mpe tozala jour na biso. Yo mpe soki osala bavideo ya mabe, osala Rafi Tumba video ya mabe, tourne mpe okoka, tozotala mpe internet mpe bandeko ya Rafi baotala te, eozongela yo mpe na bato oza na bango barando, baosala mpe baanalyse na ebembe na yo. Ya pasteur nde mpo bamona bango barando, baanalyse oyo tosalelaka bango te. Inchallah. Vraiment. Monsieur Nicolas, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande émission. Un message de la fin, un message fort pour tout le bato nyonso bakolanda émission ya biso. Et puis moi message mpe mpona makambo etali ya Ferre Gola, soki oza na mwa programme ya Ferre Gola ou te, mwa message miko miko tokoki kolancer, parce que tose séparer na biso. Bon, a mpena adeso, nayebi ke bapage ezali, bamambo ya Ferre eza ebele, mais aluka toyaki tolobela sujet ya babi, to respecte baoyi kua, toyaki na toloba mambo ya Ferre te. Nayaki mpena na poso ke etake Congolais, etake analyste, tomeka me kose calmer. Bandeko na biso baosala babétise na nkombo ya Rafi Ntumba oyo aza Exemplaire ya basi ebele ya, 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 ya média. Donc aza exemple ya basi ebele ya média. Toyaki mpe nalobela yango. Donc nosenga na bandeko nyonso base calme, bosala video to boluka, bosala baanalyse moko eluka oyo eporte un plus mpona matanga ya ndeko na biso wana. Et non tokenda baleza kote na barando na biso, basala rando na ebembe te. Moto akufi ayokaka te, ayebi te kazalaki na mabe na Karine, ayebi te kazalaki na rando nani bingani boye te. Kabola mawa na ye, bomitia na place. Boza bacongolais, boza bacongolaise, boza bacollègue na ye. C'est un peu ça quoi. Napesi bato nyonso balanda nga mbote. Donc à chaque fois mosala ebenga biso, tozalaka. Merci mpe na mpona opportunité. Napesi Poutine, Poutine de la presse, napesi bambote na notre cameraman na biso, na la patronne na biso depuis quelque part wana, bambote. Fleur Dembo. Fleur Dembo, bambote na yo. Ok, nous sommes arrivés pratiquement à la fin de cette grande émission. Merci à toutes les personnes qui nous ont suivis avec beaucoup d'attention soutenue. Merci à celui qu'on appelle HD, Babi Fleur Dembo. Babi, merci à toi pour l'importance de cette sur la chaîne Fleur Monde. Babi, un grand merci aussi à bato baza soutenir de loin et de Babi, votre simple journaliste Bertrand Kimba là. La douce chose a besoin de faire ba conseil, moi ma remarque. Yves Coco a coaché la bien numéro na nga boye ba quand même que bien avec émission. Bien, un grand merci aussi à Ismaël, Ismaël Poutine pour le plateau. Un grand merci à toi. Quant à moi, je vous quitte. On se retrouve prochainement, même chaîne avec un nouveau numéro. Un grand merci aussi sur. Nakopesa numéro nanga. So promesa. Akopesa numéro na ye. Soki bato bana mposa bacontacter Chuchu de Gaulois, plus 243 85 32 37 568. Okobandela yango. Plus 243 85 32 37 568. Facebook Gaulois Suzakani, page nanga Chouchou de Gaulois TV. Donc omona. Ok, merci, on se retrouve prochainement. Bye bye.